Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbang TV. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, totangaki mokanda ya Psaume 1 to loyembo ya David. Toyebi malamu ete banzembo oyo bana Israel nde bayembaka yango ntango babimaka na bowumbu na bango ya 430 ans, nde bazalaki kokumisa Nzambe na loyembo. Banzembo yango ezali 150. 100 eyebani bato bayembaki mpe bakombo na bango. 50 eyebanaki te, kasi nyonso batiaki yango kaka na mutu ya David. Yango wana ebengami ete loyembo ya David. Na mokolo mwa lelo, nzembo oyo totangi mpo elobami ete koyemba ezali kobondela mbala ya mibale. David ye nde azalaki koyemba mingi mpo na kokumisa Nzambe. Banzembo yango mpe ezali ya esengo, ya mabondeli, banzembo ya manyongi. Na kati na banzembo yango mpe batoli makasi ezali kuna. Oyo totangi mokolo mwa lelo ezali toli makasi. David atindi biso tosala choix. Bango tango na bango esi elekaki, lelo ekomi tango na biso. Ndenge toyokaka papa Mfuma Longo, papa Simon Kimbangu Kiangani alobaka na biso tango nionso, banda mokili esalema, Tata Nzambe aloba kaka mbala ya mibale na mokili oyo. Alobaki na Bayuda, lelo ekomi tour na biso. Na mokolo mwa lelo ya le 3 novembre, na loyembo oyo totangi, biso nyonso toyebi loyembo oyo malamu. David azali kopesa toli ndenge nini bato ya malamu bazwaka esengo, ndenge nini bato ya mabe bazwaka pasi. Yo na nga toponi nini? Po kuna na liboso balobi, Esengo na moto oyo aboyi kobila toli ya bato ya mabe. Moto oyo alingaka kovanda esika moko na batyoli te. Akokanisi moto wana na nzete oyo ezali penepene ya mai. Nzete oyo eza pembeni ya mai enoka te, makasa ezalaka malamu, ebotaka. Mais nzete oyo eza pembeni ya mayi te, soki tokomi na periode ya elanga, biso nzete wana ekawukaka, makasa nyonso ekokweyaka pamba te ezangi mayi. Na suka kuna David alobi, bato mabe bango bakosangola bokonzi ya Nzambe te, na baoyo bandimaka toli ya batioli. Yo mwana Nzambe, ngai mwana Nzambe, kosepelaka te kovanda esika batioli bazali. Noki te okoya kolanda makambo na bango, noki te ekopengwisa yo. Yango David apesi biso mokanda ya lelo tosala choix. Awa toyebi tozali bana ya Nzambe. Tobengami bana ya Nzambe mpo tosi tozwa baptême. Lelo mpe tozali koyamba bandeko na biso bakozwa baptême, balingi bakota na lisanga na biso. Toli epesami epai na bango, epesami epai na biso. Tokolanda toli ya nani? Ya bacholi? Mpo oyo ya bacholi ebebisaka kaka. Yango wana Davidi akebisi, soki okangami na moto mabe, sukasuka yo mpe okokoma mabe. Tovandaka esika moko te na batioli. Biso tozali bandimi. Tovandaka esika moko te na bakeseni, pamba te misala na bango, makambo na bango na ya biso ekokanaka te. Soki ovandi esika moko na batioli, sukasuka, lokola tozali bato, okobeba mpe okopengwa. Nakanisi nasi naloba temoignage wana, mwana na biso moko ya mobali, kimbangiste, matata ekweli bango na kati ya famille. Tata akufa kala, batikali na mama. Eleki bambula, mama akufi, batikali bana na bana. Bandeko ya tata batelemeli bango. Bana wana babima na lopango ou bien tokabola. Mwana wana pe en tant que mondimi olia ndima baza bandeko ya tata tokabola ata. Mwana alobi ekosalema te, matata ekweyi. Leta ayambi, nzoka nde Kimbanguiste. Tokoyoka mibeko bakotangela bandimi lelo. Mondimi Kimbanguiste afundaka te. Mais biso tokoma kobosana identite na biso. Azui ba avocat. Bake kofunda, babandi kosamba. Ba ndeko ya tata batali ke ndenge likambo ezokendela, bana oyo bakolonga. Okebi te boloko tokokota. Sikoyo ekomi likambo ya molili. Mokolo bazongisi bango bakende kosamba mpo na rendez-vous ya mibale, leki moko akufi. Bana quartier mpe basombaka makambo ya bato, baye wana menace na ba ndeko ya tata, balobi bino kaka bozoboma bana oyo, lokola bozowela lopango yango bozoboma bango. Bakundi mwana wana, ba calmer bana quartier. Une semaine après, mwana mosusu akufi, bana wana bazalaki kaka mine, batikali mibale. Bana quartier balobi omoni makambo tolobaki? Nazali kolobela mpo na ntina ya toli ya mabe. Mwana na biso wana to ndeko na biso, moninga amemi ye epai ya nganga. Alobi soki yo otali makambo oyo kaka boye, omoni na yo na ndeko no atikali ya mwasi wana, bino nso bokokufa, lopango ekokende epai ya batata na bino. Lokola bango baza ba ndoki bazo kotela molili tokeyi nga pe na mema yo au lieu que bino bo kufa bango nde ba kufa ba landana kaka nde bino bo landana ye pe andimi toli ya mabe bakomi kuna apesi kombo ya tata muasi apesi kombo ya tata leki ba kufa kaka na kake. Abosani ke azali mondimi, abosani ke azali mwana ya Nzambe. Atako mikakatano, esengeli kotia elikya na Nzambe, kokangama na Nzambe. Mwana asali makambo na ye, azongi. Ayebisi ndeko na ye mwasi oyo batikalaki, abi, yo zelaka, omona mikolo oyo tata mwasi akokufa. Lokola bango bazo menacer biso mpo na lopango, akokufa. Leki alobi, mpo na nini? Abi, ah, ngai nasi nauti kosimbisa bango mosika. Leki alobi ah osali biloko ya boye biso toza bandimi toza ba kimbanguiste alobi ah bongo lè tozo kufa ye papa azomona te akeyi na ye nkamba abosani ke awuti na ndaku ya nganga kobomisa mutu akomi na nkamba akomi pe esika nzambe azali mais abombi secret po na nini toli azwaki ya mocholi wana yango nde abombi yango nde azosalela Asilisi sejour na ye na Nkamba, ezalaki feti, mokolo ya kozonga, azongi pe bien, mutuka ekomi kaka na Yanda, likolo na ye mutuka ezui panne, batu nionso bakiti na se, chauffeur azobunda bunda kobongisa mutuka, likolo mbala moko eyindi. Ba ndeko na biso mingi bawuti na Kasai bayebi ke ba kake mosusu eyaka ata mbula eza te kokweya pe ebomi mutu surtout oyo batindeli mutu. Na miniti likolo eyindi, kake ebeti, kaka mwana mobali ya moto akufi. Tango sango eye na Kinshasa, lopango wana ekomi terrain. Bakomi koluka bandeko ya tata baboma bango kaka na maboko. Leki na ye ya mwasi alobi soki ye akufi, ye akendeki epai ya nganga. Baboma ba tata na kake, mais ndenge nini kake ebomi ye? Nzambe asilikeli ye? Atiki ye bato mabe bazwa ye mpo ye aza mwana Nzambe, aza mondimi, mais lokola alandaki toli ya batioli, ememi ye na liwa. David apesi biso toli mokolo mwa lelo, tosala choix na toli ya mabe na ya malamu, nini tokopona? Biso tolandi tata Simon Kimbangu, lingomba na ye egal mibeko, tokotaka ndako ya nganga kisi te. Toliaka ngulu te, tozalaka na mabala ya deuxième bureau te. Bakotanga mibeko. Est-ce que mibeko wana totosaka yango? Tozotia Nzambe na esika na ye? Soki tolandi mibeko ya Nzambe na batoli baza kopesa biso, tokozala malamu. Mais soki tobwaki mibeko ya Nzambe mpo na pasi, Mpo na bitumba, nde Tata Nzambe akokanga maboko, akotala biso epai wapi tokolimwa. Mpo na suka kuna, David alobi, bato mabe bakolimwa na bango. Ntango Nzambe akosangisa bana na ye, esika wana bato mabe bakozala te. Papa alaki biso, alobi, Laiso ezali, lisekwa mpe ezali. Yango wana biso tobatela kondima, mpo mokolo ya suka, ata tokufi, tosekwa. Tokendeki kotanga mibeko zomi na mokanda ya Exode 20, 1 à 17. Toyebi malamu ete Exode elakisi kobima. Banani babimaki? Bana Israël bakotaki na bowumbu na ntina mosusu te na elaka oyo Tata Nzambe alobaki epai ya koko Abrayam, lokola apesaka ye mitindo, Zwa banyama nyonso, kabola yango mibale mibale. Ekomaki na ndeke, koko Abrayam atia yango mobimba, Nzambe asiliki, Lokola osali boye, libota na yo ekokende na bowumbu. Elaka ntango ekokaka, bakotaka na bowumbu. Kuna na bowumbu bazalaki, Nzambe apesaki bango mibeko te mpo bawumelaki kuna 430 ans. Bakotaka 70 baye kobima 600.000, babotanaki mpenza. 600.000 toyokaka wana, batangi kaka ba jeunes, batangi ba tata mais ba mama batangaka bango te. Donc babimaka ebele koleka. Tata Nzambe lokola azali Nzambe soki alobi alobi il faut akokisa yango, amonaki ke lokola bawutaki na bowumbu babandi kokoma pene pene na mboka elaka, tika nabenga Moïse napesa ye mibeko pamba te epayi bawutaki batambolaki mabe kuna na bowumbu basalisi bango makambo mosusu na makasi mais lokola balingi bakota na mokili oyo ngai Nzambe na bango nabongisi esengeli bapetwama pamba te epai nabongiseli bango eloko ya mabe ekokota kuna te. Nde Tata Nzambe abengaka Moïse. Moïse amonaki Nzambe, amoni loboko ya Nzambe ndenge Nzambe azali kokoma mibeko. Papa tango nionso alobaka soki olobi ya kala olobi pe ya sika. Papa Diangienda alobaki esika bakomi Yuda to Israël yo tia kimbanguiste. Oyo elekaka ya bango lelo ekomi tango na biso. Soki otangi na mokanda ya Hebreu chapitre 8 verset 10 à 13, Nzambe azoloba, Bango ya liboso, nakomelaki bango mibeko na libanga, kasi na tour na bino oyo, nakokoma sikoyo mibeko na kati ya mitema na bino. Banani yango? Ezali yo na ngai, moto mwindo. Na ekeke ya minei, Tata Molimo Santu azali kokoma mibeko mikolo nyonso na kati ya mitema na biso. Yango tomoni na lingomba na ye, na tongo batangi mibeko, na pokwa batangi mibeko, toza na ba fete, mibeko ekotangama. Azokoma yango na kati ya mitema. Tango mibeko etangamaka, yo loba ke bazotangela nga mobeko. Ngai naloba ke naza komitangela mobeko. Koloba te ke batangeli biso mobeko. Nzambe azokomela mutu na mutu ye moko na kati ya motema. Mais nini tosalaka? Soki Tata Nzambe azokoma mibeko, totiki ye akomi malamu. Tango tokobima, To effacer yango. To effacaka yango na nini? Na kobukaka mibeko wana nde tozali ko effacer mibeko. Mais ye pe alembi te. Kala tango toza na ba papa misatu, ba papa mvuala, ezalaka soki programme ya lingomba elingi ebanda, nzembo akoyembisa na ye nzembo nyonso molimo inspire ye. Mais papa Simon Kimbangu tanga kobanda lelo nzembo moko nsilwa Nzambe. Awa to efasaka mibeko. Malamu oyemba yango te nga pe nayemba te loba ndaka balanda 31 bango yo yemba pambe ngai epai na bango zambi toye mbe tobatela mibeko ya Tata Nzambe. Tata Simon Kimbangu alobi oyo atielaka ye tembe ntango nyonso soki yo na nga totie tozokumisa tokitisi Nzambe me ye nde abatelaka biso bomoi na biso esimbami na maboko na ye soki tokumisi kuna nde pasi se tozana papa na biso libala nani mabala yango eza kaka to ekufa me mabala wana ezali mpo soki mabala wana ezalaki te Mokolo towuti na Nkamba na fete monene ya papa conseiller direct papa Jose Diangienda oyo tomesana kobenga papa Rigen. Papa asali libondeli tango balingi kotombola nzoto ya papa Rigen. Alobi, epai ozali kokende, ba tata bakotuna yo makambo nini otiki kuna. Kende kopesa sango oyo bazali kobwakela baninga ba ba mbasu, kotiela baninga ba poison, ba kuluna. Libala yango wana ya satana te. Misala ya mabe, libala ya satana. Biso tobengami bandimi, tosi tozwa baptême. Tolongwe na ka ya satana. Mais misala ya satana tomemi yango lisusu na ka ya tata Nzambe. Tala pasi na biso esika etelemi. Tolongola ba nzambe mosusu. Pamba te moto akokatela biso likambo na sembo ezali kaka Tata Nzambe. Bongo soki biso tozokomisa ye locataire, Satana akomi nkolo esika. Pasi na biso nde yango wana. Tokendeki kotanga na mokanda ya Matai. Ya solo lelo tango totangi lecture oyo, moto nionso ayebi ke etangami mpo na ntina likambo monene toza na yango. Matai azalaki moyekoli ya Nkolo Yesu, azalaki mpe Moyuda. Mais avant wana azalaki na ye mokongoli ya mpako, azosala ne na l'etat. Mais tango Nkolo Yesu aponi ye, abengi ye, asundolaki makambo nionso, andimaki kosala na Nkolo Yesu. Makambo oyo totangi, Matai ye nde akomaki yango. Ndenge nini bapteme oyo Jean Baptiste abandaki kopesa bato? Lelo tolobeli yango pamba te tozali na bapteme. Bapteme oyo Jean Baptiste alobelaka, baye batosaka yango eza kaka ba kimbanguiste. Biso te tokomaki Bible. Biso nyonso totangaka Bible moko. Jean Baptiste, avant Nkolo Yesu abotama, azalaki kobelela bato babongola mitema. Mpe ntango bato bayoki malako ya Jean Baptiste, baye batosi na bango bateme bozali kozwa, bobongola pena mitema na bino ya solo, mpo ayebaki ke kanda ya Nzambe ekoya na baye bakosaka Nzambe. Jean Baptiste alakaki, nga naza kobatisa bino na mai, kasi oyo akoya, ye aleki ngai, akobatisa na nguya ya Molimo Santu. Nkolo Yesu mpe ayaki koconfirmer yango nsima ya lisekwa na ye na Matthieu 28. Ayebisi bayekoli na ye, bokende na mokili mobimba, bokende kobongola bapaganu bakoma bandimi, kasi bobatisa bango na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Nde baptême oyo tokomona lelo, baptême spécial oyo Jean Baptiste alobaka. Matai ayebisi biso yango malamu na oyo Nkolo Yesu abakisaki. Batata, bamama, biso baye toye sika na lingomba ya Tata Simon Kimbangu, ntango eleko ekokoka, nguya ya Molimo Santo ekokita mpo ete bolandi nzela ya solo. Kasi keba na batioli, bakotuna bino, bakokamwa: "E, yo komi kimbangiste, oyebi te bango basambelaka moto?" Kasi Nzambe aza moto ti. Tata Nzambe aza moto, Nkolo Yesu aza moto. Yango tomoni azwaka baptême. Papa Simon Kimbangu moto, Molimo Santu azwaka baptême. Biso te bakimbangisa nde tokomi Bible na mokanda ya Genèse chapitre 1 verset 1 à 2. Okomona kuna alobi: nebandeli Nzambe azalisaka mokili, ezalaka molili, kasi molimo ya Nzambe azalaki kotambola likolo ya mai. Ezalaki te, me azalaki moto. Soki okei ti na 26, omoni ke Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Molimo Santu bayokani, balobi: "Tosala moto na lolenge na biso." Bino baye borejoindre biso lelo, keba moto apengwisa yo te, keba na batioli. Bolandi nzela ya solo. Psaume 119 verset 30. Lokola bolandi nzela ya solo, awa na kati ya lingomba oyo totongaka, tosalaka misala mpo Nzambe avandi na biso libela. Exode 25, Tata Nzambe ayebisi Moïse: "Bengelanga bato ya mitema malamu, baya kotongela ngai ndako, mpo ete ngai Nzambe nafanda na bino libela." Église mombaka mbongo mbongo, toye kotonga lingomba ya suka. Tolandi nzela ya solo, tobatelaki bondimi na biso ekweya te. Biso baye tokweyaki, tozali koyoka malendisi ya papa ntango nyonso. Alobi likambo ekokweya na mokili. Banda Nzambe asala mokili, nanu bato bamoni likambo ya bongo te. Tobongola mitema, toyeba kotambola na se ya ntango, toyeba kobatela kondima na biso. Kondima na biso ebebaka ntango tobandi kofinga, tobandi koswana. Nzoka nde biso toswanaka te, biso tobundaka te, me lokola towumela na kibondimi, lokola tomesana na Nzambe, tomonaka makambo nyonso ekomi pamba. Me mokili ezotala biso, mokili eyebi ke biso tozali na Nzambe ya solo. Mokili eyebi, ata tomonaka bamosusu bazoloba eyebino be, bayebi ke biso nde tokotia kimia kati na mokili. Mokolo mosusu nazoya centre, ezalaki anniversaire ya papa Diangenda le 22 mars. Nakomi kota Gambela, namoni mwana mwasi moko atelemisi ngai: "Mama, lelo mpe boza na fête?" Ngabi ya toza na fête. "Fête ya nini yango?" Ngabi toza na anniversaire ya papa Diangenda, abotama lelo. "Ah, eh, ebongo oyo ya biso kimbangisi tozalaka nde na ndako, ayebi fête yango te?" Mpo depuis ntongo azoswanisa porte par porte. Donc moni kutu mpesa abongami te, kakende église elekeli ye. Mpo na nini ekamwisaki ye? Alobi azoswanisa lopango mobimba. Donc kimbangisi bayebeli yo na makambo ya koswana te. Kimbangisi oyebani te na makambo ya kotiela baninga bapoison te, eza ya biso te. Kimbangisi akoki kozala hypocrite te liboso ya moninga. Ma eloko ezoboma biso yango wana, hypocrisie. Olingaka mutu te, me tala mino libanda ya lokuta. Nzambe azomona biso, azomona biso, azotala biso mpo aza molimo. Tolongola bolingo ya lokuta wana, yango nde ezopesa biso retard. Papa alobaka chaque fois: "Ngai naza na likambo te, makambo nyonso ekangami epai na bino moko." Me tomitala. Kowelana, kobomana, koyinana, mpo na nini kaka ye? Mpo na nini kaka ye? Lelo mpenza eloko na kosala ye, bakobengana ye awa. Mama abongisi table bien mpo papa ya kodejeuner, moke te maladi moko aye. Toyebi ndenge ba papa bazalaka. Papa abimi, mama afiniki mesa wana, papa ake kosalisa moto. Ye oyo abandi kokana moninga, ake kozwa mungwa, aye kotia na te ya papa. Papa asilisi azonga na table, ameka te boye mungwa. Abengi mama alobi yaka. Makambo nini osali nga? Abi papa nasali Abi meka nanu. Ameka be mungwa. Yo okomi obosana sucre na place ya mungwa? Abi papa Papa Diangienda atomboki. Nzambe ayebaka biso ta hypocrisie tozalaka nango ayebaka. Bino nionso bozalaka awa. Nani asali musala oyo? Mutu akoloba aza te. Babi eh kasi ye nde bakumisaka. Lelo akokende. Papa Diangienda abi bon lokola mutu azondima te napesi bino kobanda l'heure oyo ti tokokoma 15 heures nazo compliquer mutu wana. Tala ye wana abimi kaka muninga oyo bazalaka ne butu moyi oh papa nga mutu nasalaki yango limbisa papa ko complique ngai te papa atuni osalaki bongo poani oh nayokaka zuwa ndenge yo olingaka ye mingi makambo nyonso ye ata oke voyage kaka ye yango nasalaki bongo po papa abima awa nga natikala nga nde nabanda kosala mosala oyo Nzambe amonaka biso. Nabengami mondimi, mais kati na ngai makambo ebele oyo ekobebisa, oyo ekoboma. Mais tina nini tolataki kibondimi? Jeteki awuti koyembela biso nzembo ya Jeteki. Boya nao kopesa biso nzembo boyembaki. Eloko nini na makasi oyo biso tokobatela lokola tozui bapteme, lokola tokozua lelo, eloko nini biso tokobatela? Oyo eleki motuya, soki tobateli bondimi te, mokolo ya suka lisekwa ekozala te. Na lingomba oyo biso tozali, toza na ba sacrements minei. Mais oyo ya liboso ezali bapteme. Yango nde epesaka biso nzela mpo na kokende communion. Yango epesaka biso nzela mpo na kokende kosala mariage. Yango epesaka biso nzela mpo na kokoma banganga Nzambe. Mais cle ya makambo nyonso bapteme. Nyonso tu na Nzambe efasaka masumu na biso. Topesi Nzambe masumu nyonso, abomi yango. Ntango bondimi kobebisa jeteki biso nini ya motuya oyo biso tokoki kosalela kibondimi oyo Nzambe aza nango posa. Mondimi e mondimi solo mondimi e mondimi kombo mosusu ezali te oyo Nkolo akobenga yo ezali se mondimi kaka mondimi kombo mosusu ezali te oyo Nkolo akosekwisa yo na mokolo ya suka. Mokanda mwa Baloma mokapo ya motoba nzela ya liboso kino 14. Romains chapitre 6 verset 1 à 14. Tokomi sika na tango ya koyamba ba Saint-Elama. Ba Saint-Elama bazali ba nani? Ba Saint-Elama bazali bandimi oyo bakweyaki na mibeko mya Tata Nzambe, nde lingomba apesaki bango etumbu. Yango basali bitumbu na bango, lingomba amoni ete bamikitisi, bandimi mabunga na bango, nde mokolo mwa lelo baye mpo na kozonga na lingomba. Yango wana tokosenga na secretariat abiangela biso ba Saint-Elama mpo na libatisi. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ba Saint-Elama bazali 284. Bandalungwa bozali misato, bobima. Bumbu bozali 18, bobima. Ngaba bozali mibale, bobima. Kasavubu bozali 6, bobima. Lingwala bozali mitano, bobima. Lemba Cite bozali mibale, bobima. Makala bozali 30, bobima. Masina Mapela bozali 4, bobima. Masina Kimbangu bozali 3, bobima. Masina Siforco bozali mibale, bobima. Matete bozali 11, bobima. Matadi Mayo bozali 4, bobima. Kindele bozali mibale, bobima. Monga Fula Cite bozali mibale, bobima. Mitendi bozali mitano, bobima. Mvundulu ozali moko, bima. Delvaux bozali 6, bobima. Ozone bozali 7, bobima. Lukunga bozali 7, bobima. Sangamamba ozali yo moko, bima. Ipen bozali 6, bobima. Mama Kwakiadi bozali mibale, bobima. Tosilisi mpo na ba Saint Elama. Na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu, ba Saint Elama bofukama, ba nganga Nzambe botelema. Ekomama boye, Bongo mwana abandi kokanisa, mpe amilobeli boye, Basali ba tata na ngai bazali mingi, banso bazali kolia malamu, nzokande ngai nazali kokufa na nzala awa. Nakokende kozongela tata na ngai, mpe nakoloba na ye boye, Tata, nasaleli Nzambe mabe, nasaleli yo mpe mabe lokola. Okoki kobianga ngai lisusu mwana wa yo te. Kamata ngai lokola moko ya basali ba yo. Atelemi mpe azongi epai na tata na ye. Ezali ye naino na mosika, tata amoni ye mpe ayokeli ye mawa, akei mbangu koyamba ye mpe azingi ye ekopi. Mwana alobi na ye, Tata, nasaleli Nzambe mabe, nasaleli yo mpe mabe lokola, okoki kobenga ngai mwana wa yo lisusu te. Kasi tata alobi na basali, Boya noki na mokoto moleki kitoko kolatisa ye, Botia lopete na mosapi na ye, bolatisa ye bikoto na makolo ma ye. Boya na mwana na ngombe ya mafuta, boboma yango tolia mpe tosepela, zambi mwana na ngai oyo azalaki mokufi azongi na bomoi, abungaki azwami. Sima babandi kolia lipati. Na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, Nkolo Yesu aloba, Nkolo wa biso Yezu Kristu mpe Tata Simon Kimbangu Molimo Mosantu, tala bana ba bino, baye babetaki mabaku na tina na mibeko miye bopesaki biso okati ya lingomba mpo na kobikisa milimo mya biso. Basili kososola ete babungaki nzela ya solo, limbisa bango, pesa bango bokasi babunda na monguna Satana mpe balonga ye seko na seko, milimo mya bango mibunga te, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Batata mpe bamama Sentelama, bino bozali bana ya ndako, boyebi mibeko mya lingomba na biso. Tomelaka masanga te, tomelaka makaya te, toliaka ngulu te, makako te, tobinaka te, tosukolaka bolumbu te, tolalaka bolumbu te, totekaka to kosomba mokolo mwa eyenga te, tobundaka te mpe toswanaka te, bongo na bongo. Bino bozali na yango bapaya te. Lingomba mobimba lisepeli mpo na bozongi bwa bino na bisika na bino bosilaki kotika. Sik'oyo lingomba mobimba tozali awa na esengo topesa bandeko na biso mbote na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Pepa maboko. Merci banganga Nzambe bofanda. Tokomi sika na eteni ya ibale. Oyo tokoyamba sika basekoki. Basekoki bazali bakristo oyo bawuti lokola na eyamba katolike, protestant, orthodoxe, armee de salut. Kuna bazwaki libatisa ya Yoane Mobatisi ya mai. Bayebaki te ete Molimo Mosantu azali. Yango lelo basosoli, baye kondimela Molimo Mosantu. Yango wana tobiangaka bango basekoki. Yango wana tokosenga na secretariat atangela biso kombo ya basekoki. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, basekoki bazali au total 143. Nde tobandi kotanga. Bandal, ozali yo moko, bima. Bumbu, bozali 8, bobima. Bongolo, mutu moko, bima. Kimbanseke mission, bozali 7, boleka. Kimbanseke 3, bozali 3, bozali 3, bobima. Kingasani 1, bozali 3, bobima. Kingasani 2, bozali 6, bobima. Biyela, bato mibale, bobima. Esanga, mutu moko abima. Mango, bozali 5, bobima. Mpanga, bozali mibale, bobima. Kintambo, moto moko, bima. Saint Mission, bozali mibale, bobima. Lemba Imbu, deux personnes, bobima. Mbanza Lemba, mutu moko, bima. Lemba Cité, bozali 4, bobima. Bukama Sekoki moko, abima. Mama Mwilu, Sekoki moko, abima. Matadi Mayo, bozali 3, bobima. Badalingi Cité, mibale, bobima. Force navale, mutu moko, abima. Kanseta, bato misato. Camp Kabila, PNC, mutu moko. Ndolo prison, mibale. Et Camp Kokolo, mibale. Tosukisi na Camp Kokolo, mibale. Na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu, basekoki bofukama. Banganga Nzambe botelema. Bandeko basekoki, o mokanda mwa Tata Nzambe na misala ya batoma, mokapo ya 19 nzela ya mibale kino na sambo, mpe mokanda mwa Luka, mokapo ya 11 nzela ya 16 kino 16. Polo atuni bango ete, Esilaki bino kondima, bozwaki Molimo Mosantu? Bazongiseli ye ete, Kasi toyebi te soki Molimo Mosantu azali. Polo atuni lisusu, Bongo bobatisamaki libatisi nini? Bango bazongisi ete, Biso tozwaki batisimo ya libatisa ya Yoane Mobatisi. Polo alobi na bango lisusu ete, Yoane Mobatisi abatisaki mpo na kobongola mitema, koloba na bato ete bandimela oyo akoya na nsima na ye, ye wana Yesu Kristu, Mwana wa Nzambe. Esili Polo kotiela bango maboko, Molimo Mosantu ayaki likolo na bango, mpe babandi kosolola na minoko misusu na ndenge na ndenge. Tobondela. Na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tata Nzambe, Nkolo na biso Yezu Kristu mpe Tata Simon Kimbangu, Molimo Mosantu, bapate ba bino bayoki mongongo, bayokaki mingongo misusu, bakendaki na tango molayi na mangomba masusu mpo ya koluka nzela ya libiki. Sik'oyo bayoki mongongo mwa yo, Tata na bango Simon Kimbangu, Molimo Mosantu, baye epai ya yo. Yamba bango, pesa bango bososoli, babanga, basosola mpe babanga Nzambe. Pesa bango bokasi bwa yo Molimo Mosantu mpo babunda na monguna Satana mpe balonga seko na seko, mpe milimo mya bango mibunga te. Na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bandeko ba biso, banda mokolo mwa lelo, boyeba ete bozwi Molimo Mosantu na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tika lingomba mobimba tozali awa, topesa bandeko na biso basekoki mbote na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Banganga Nzambe bofanda. Na tango oyo tokomi na eteni ya misato oyo babiangi bango balandi ou bien babili. Banda babotama mbala na bango ya liboso azwa batisimo. Yango babiangaka bango balandi ou bien babili. Na tango oyo tokopesa nzela na secretariat mpo ete abianga bango mpo na libatisa. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, balandi bazali 1392. Tobandi na Mongafula, Kimbwala, bozali 25, bobima. Biyela, bozali 23, bobima. Lingwala, bozali 12, bobima. Njili Tuku, bozali 80, bobima. Mama Kwakiadi, bozali 8, bobima. Chad Mandela, bozali mitano, bobima. Mpanga, bozali 12, bobima. Mbenseke, bozali 17, bobima. Kankokolo, bozali 20, bobima. Limete Mama Mwilu, bozali 17, bobima. Minzoto, bozali 8, bobima. Selembao, bozali 47, bobima. Lubudi, ozali yo moko, bima. Ozone, bozali 35, bobima. Kingasani 2, bozali 26, bobima. Delvaux, bozali 27, bobima. Mitendi, bozali 42, bobima. Ngiri-ngiri, bozali 18, bobima. Rond-point Ngaba, bozali 19, bobima. Camp Kabila, bozali 5, bo, eh, Kambaki, bozali 5, bobima. Mbudi, bozali 47, bobima. Masina Kimbangu, bozali 36, bobima. Bumbu, bozali 64, bobima. Bumbu ya papa Lofombo. Kasavubu, bozali 25, bobima. Lemba Cité, bozali misato, bobima. Tuisana, bozali 13, bobima. Babili botutana tutana te. Badiading Cité, bozali 19, bobima. UPN, bozali 14, bobima. Lemba Imbu, bozali 14, bobima. Baye babakisami na sima, Biyela, bozali mibale, bobima. Babili bofukama, banganga Nzambe botelema. Bandeko balandi, bino bozali babili. Soki totali na mokanda mwa Tata Nzambe, Na Malako mokapo ya misato nzela ya 13 kino 17. Na mokanda ya Matie mokapo ya 23 nzela ya 16 kino 20. Totangi na mokanda ya Baloma mokapo ya 6 nzela ya liboso kino 11. Totangi lisusu na mokanda na Misala na Batoma mokapo ya 8 nzela ya 35 kino 36. Pe Misala ya Batoma na mokapo ya 2 nzela ya 36 kino 39. Ekomama boye: oyo akondima akobikisama, oyo aboyi kondima akosambisama. Petelo aloba ete, Bobongola mitema mya bino pe bobatisama moko na moko na kombo na Nkolo na biso Yezu Kristu, Mwana wa Nzambe, mpo na kolimbisama na masumu ma bino pe kozwa likabo ya Molimo Mosantu. Mpo na nini ofandi boye? Telema obatisama, osukola masumu ma yo pe obila Nkolo Yesu Kristu, otia elikia na yo epai na kombo na ye. Tobondela. O Nzambe wa ngai, molimo mwa ngai motondi na kobanga mpe na kolenga, mpo ete nazali motu mabe, motu wa masumu, natondi na soni mpo na kotombola mongongo mwa ngai epai na yo. Kasi lokola ezali boponami kati na biso mpo na bosali motindo oyo, Mpo na kobongola bapagano kokomisa bango bandimi. Tosengi na yo Nzambe wa biso, okitisa Molimo Mosantu na baye bamibongisi mpo na kokokisa makomi. Pambola bango, latisa bango bokasi mpo bakoka kobunda na monguna Satana. Pesa bango nguya babomba mibeko mya yo. Latisa bango elembo ya bokasi Mpo mokili mobanga bango. Tosengi manso wana na kombo no Nzambe wa biso wa bolingo, na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Ndeko mobali mpe ndeko mwasi, mpo na bondimi bwa bino mpe bobongoli mitema epai ya Tata Nzambe mpe bondimi Nkolo Yesu Kristo, toyambi bino na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Betela babili maboko, betela bandimi ya sika maboko. Maboko mabetama mpo na bandimi ya sika. nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, mpo na bateme ya lelo, ba Saint Elama bazali 284 personnes. Nzokande basekoki bazali 42. Babi, 142. Babili ou bien balandi bazali 1392. Na nyonso oyo bakuli mokolo mwa lelo bazali bongo 1800 1821 personnes. 1821. Kimbanguisme oye! Mama Mwilo oye! Tobongisa maboko, topesa mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule mbote na esengo na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. O kombo ya tata ya mwana molimo santu. Eh bien, amis auditeurs, auditrices, nous vous disons bonjour et bon dimanche. Aujourd'hui, dimanche, journée dominicale, le 3 novembre 2024, ici au centre d'accueil Kimbanguiste, où nous avons suivi la prédication magistrale donnée par notre maman. Et après avoir suivi cette prédication, il y a eu la grande cérémonie de baptême où nous avons assisté à trois étapes, Sekoti, Saint-Elama ainsi que les Balandi. Et actuellement, maman conseillère directe, maman Mouilou Diangenda, qui reçoit les honneurs de papa Simon Kimbangu Kiangani, qui se trouve actuellement en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, mais ici au centre d'accueil Kimbangu de Kasavubu, c'est maman conseillère directe, maman Mouilou, qui reçoit les honneurs du chef. Nous voyons de l'autre côté les amis dans le groupe de la surveillance sont en train d'exécuter le défilé. pour montrer leur joie et surtout leur attachement à Papa Simon Kimbangu Kiangani qui nous demande à chaque instant à ce que nous soyons réellement des fidèles ancrés dans l'amour du projet, les dix commandements ainsi que les travaux. Voilà, cher papa, chère maman. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Kinshasa ye! Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule, totondisami na esengo mpo ete mokolo mwa lelo ebongisamaki ete Baoyo balandaki, bandimelaki Nkolo Yesu mpe Tata Simon Kimbangu motindami na ye, bayambama lelo. Yango na occasion ya bapteme ya lelo, tomoni ndenge totikaki yo na Nkamba, yo lelo ozali kati na biso, totondisami na esengo mama. Yango ezala biso bandimi ya kala, ezala bandimi ya sika, totondisami na esengo mama, mpo ete bino bozali lokola litoko ya mai, source ya mai, ata elanga eza ndenge nini, ekoki kozanga mai te. Kinshasa oye! Yango na tango oyo mama, biso baso tozali ya kobongama mpo ete toyoka toli na yo oyo ekolendisa kondima na biso na bandimi ya sika, tobomba tosalela mpo tozwa lobiko. Yango wana topesi maloba epai ya mama mpo ete akoka kolendisa biso bana ba ye. Ah. Bandimi ya sika ye! Bana papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Ah, merci Faki. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Ok. Mama Mwilu oye! Merci Faki. Bandimi ya sika ye. Merci mama. Lelo bandimi ya sika oyo baye kopesa maboko na Tata Molimo Mosantu mpo ete lingomba etongama, bango oyo sika baye, totondisami sika na posa mpo na koyoka liloba na yo mama. Tobondela. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe na ngai, maloba ezangi biso. Lelo ezali mokolo monene mpe ya esengo. Bana na yo basili kobotama lelo. La famille s'agrandir Nzambe na ngai topesi yo merci. Mpo mosala ezali monene, basali bazali moke. Pesa bana no makasi. Mpo nzela oyo ezali nzela moko ya pasi. Mosala ya pasi bapesi yango na bana ya bato mpo ete bamonela yango pasi. Tango ekoki Nzambe na ngai yaka koteya biso. Mpo satana atiki bana no ya bilembo te, mais tozali na bobangi te. Zala na biso kobanda tango oyo ti tango ekoya, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Kinshasa oye! Bandimi ya sika oye! Bana babotami lelo oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Ya solo ba tata na ba maman biso banso tozalaki awa tolandi mateyi oyo bateyi tika tobomba pe tosalela Mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama. Na bino baye boye ko rejoindre biso na mosala oyo ya pasi tozali na yango. Ya solo l'eglise kimbanguiste ezali eglise moko ya kitoko. Pamba te tovandi na Nzambe, tokoliaka na Nzambe. Ozali na problème mema epayi ya Nzambe na yo okozua reponse. Ya biso tokozelaka te. Est ce que tokondimaka yango ke tovandi na Nzambe? Bandimi ya sika oyee! Bandimi ya kala oyee! Ya te ekosilaka te. Meme biso batu tokota kala. Nga nazalaki baptise na 1961. Mais mokolo bakoyambaka biso bana na ngai oyo bayambi bino lelo bozali lokola bowuti kobotama. Mwana soki abotami azalaka na masumu? Ndenge bofandi wana lelo ba baptise bino bozali na tache moko ata moke te. Bolata elamba wana ezangi tache ti suka na molongo. Ya solo ezali facile te na periode oyo tozali ko traverser mokili eningani boye ko rejoindre biso. Biso tozali na chance monene tovandi na Nzambe. Nzambe azali kokebisa biso tango nionso. Ndenge tokomonaka na poto soki tozali kotambola na nzela tomonaka ba radar soki voiture wana balobi to mituka balobi botambola 90 à l'heure passion te biso batu ya suka passion te biso batu ya suka likambo wana ya monene kosalema na periode oyo ya yo na ngai Ba tata na ba maman est ce que toko ndimaka yango? Est ce que tozali na bobangi ya Nzambe? Bakalobaka na biso la crainte de Dieu est le commencement de la sagesse. Bobangi ya Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Balobi toluka liboso bokonzi bwa likolo. Est ce que tokolukaka yango ya solo? Nzambe alobi ya se ya biso, ya likolo ya ba nani? Ya biso. Ya likolo na ya se ya biso. Pamba te Kimbangu azali mvuama. Yango ayaki mpo abimisa moto mwindu na libulu oyo tozalaki, na bowumbu oyo tozalaki. Posa na ye mutu mwindu asepela a reprendre la première place oyo ye azalaki. Yango wana ba tata na ba maman, lingomba na biso bino batu boye ko rejoindre biso eza lingomba moko ya kitoko pe ya esengo. Kasi nde mibeko eza kokesanisa biso na ba mosusu. Biso totiaka accent na, na mibeko. Les 10 commandements, hormis les 10 commandements, les 12 preceptes, les interdits, makambo ebele. Mais eza na yango pasi te soki olandi yango ba tata na ba maman. Toza na besoin ya ko envier bato mosusu te. Po biso nde tovandi na Nzambe. Tata Molimo Santu oye! Oye! Bandimi ya sika oye! Ya solo bandimi ya sika, nayebi ke mingi bowuti na ba groupe de prière bipai na bipai. Mais soki boye kosukisa awa pamba te likambo ezali. Eza boye te hein? Eza boye. Likambo ezali oyo ememi bino boyeli na esika oyo. Tozali kokende, mokili yango ezo zonga sima te. Ndenge nakolobaka tango nioso ba surprise ezali ebele. Totala bipayi tozali kokende. Bipayi tozali kokende mama na likambo ezali kozela biso. Nabanzi bozuaki malongi bozalaki bien encadre na ba tata nlongi bolandi mateya nionso tout pona okoma kimbanguiste. Babengi biso ba kimbanguiste tozali ba kimbangu en miniature toza na kombo ya tata na biso ndenge tolati boye soki tobimi na balabala tala ba kimbanguiste donc bana ya kimbangu mais kimbangu azali non violent azali kosenga biso totika mabe tosala malamu Pamba te alingi aningisa mokili, mais asengi yo na ngai topesa ye maboko. Mais biso tozali batu, topesa Nzambe maboko, mais tokopesa ye maboko na bolingo mibeko misala. Totambola kaka na solo. Kuna tozali kokende makambo ezali kozela biso. Makambo ya minene. Mokili yango tokotala ndenge yango ekozalela. Tokokamwa mais toko kokamwa te parce que tozalaki averti. Basi bayebisaki biso nionso, tokokamwa eloko moko te. Na bouleversement oyo ezali kosalema na mokili, tozali komona yango. Tozali kokamwa eloko te. Yango wana tokota na distraction ya Satana te. Ndenge nioka akosaki Adam na aye kokosa mama Eve, mama Eve ale. Akosi Adam, babebisaki, mais Nzambe alingi kozongisa biso na première place oyo biso tozalaki. Mundele asi asepeli, asi azuaki un quart. Trois quarts eza ya ba nani? Kinshasa oye! Oye! Bana ya mapamboli oye! Oye! Nani ayebaki mbala suka nalobaki awa, nandimaki te ke nakozonga. Nga nayebi ka peut-etre l'annee prochaine mais ndenge mundele aloba l'homme propose Dieu dispose. Eh, ye kaka moto ayalaka maitre na biso tolinga tolinga te yo olingi kosala boye ye soki aboyi asali na ndenge oyo ya ye pamba te tozali bana na ye yango wana bana na ngai boye ko rejoindre biso totondisami na esengo Mama soki aboti na ndako mwana mosusu aye, ezalaka esengo to esengo te? Esengo. Biso pe totondisami na esengo ndenge boye ko rejoindre biso. Botala kaka ndenge biso tozali kotambola. Ya mabe bo copier te, mais ya kitoko bozua. Ndenge biso toke na mikili oyo ya bapaya, Balobaka na biso tango nionso ya kitoko nde tomema awa, ya mabe totika yango kuna. Yango wana mingi ya koloba eza te po tango na biso eke mosika, sinon te na feliciter bino, boponi nzela ya kitoko, mutu akosa bino te. Pamba te satana akomi kokosa batu. Yo pe soki omoni pasi eleki, ah nake na ngai epai ya maman Bikudi, nake na ngai kuna po awa pasi esi eleki. Pasi eleki te soki osengi yeba ndenge okosengela tata na yo. Soki osengi zala na patience po Nzambe akokosaka te. Tosengaka kaka na solo. Pamba te ozosala mabe ozali kosenga, Nzambe pe aza lokola ba tata na kati na ndako. Tata atie mobeko ne kati na ndako mpo na kosukisa maloba na ngai. Tata alobi bana na nga soki tokomi 20 heures bino nionso bokoti na ndako. Nalingi te moko azala libanda mpo mokili yango eza malamu te. Apesi instruction mpo na ndako na ye. Papa toyoki merci. Tokomi 20 heures yo okoti na ndako te. 21 heures, 22 heures, 23 heures na ndako motema ekomi pasi. Mwana nanu akoti te. Ba parents bakomi inquiet. Yo ozokota na ndako te. Tango okoya, papa excusez nazalaki boye, eh, boye, opesi explication na yo. Tango opesi explication, lobi obandeli, lobi kuna soki olobi papa namonaki elamba moko kitoko sombela ngai yango. Tata kosomba? Pona nini? Ozangi botosi, eza boye te hein? Bongo Nzambe oyo asali biso à son image et à sa ressemblance, moto azali Nzambe. Nzambe alobi tosala te, biso tosali kaka. Mais après, ah Nzambe na nga, ozopesa nga te mpo na nini? Oyo kutu bayebi yo te, opesaka bango. Mais bango nde bayebi ye te. Ba instruction eza kati na ndako na biso, bango kuna bayebi yango te. Mais yo na nga toyebi ke tata na biso alingaka boye te. Mais ozo sala quand meme. Mais tata akosilikela yo. Pamba te yo ozali mwana ya ndako. Tata azali koteya biso butu moyi. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso. Bosala boye te, totika mabe, tosala malamu. Nzambe alingi asala likambo oyo nanu esalema na mokili te. Likambo yango ezalaka nini? Memorial oye! Oye! Tokotonga to tokotonga te? Tokotonga. Ekosila to ekosila te? Bon, eh, bana babotami sika oye. Lelo bino nionso tout faut boya kopesa mbongo ya nsinsani. Toyokani eh? Ya kala tokopesa, ya sika pe tokosala nini? Pamba te faut totonga Yeluselemi ya sika epai Tata Nzambe Nkolo Yesu na nani? Na Molimo Santu. Bisika bango bavandi. Ya solo, mingi ya koloba ezali, kasi tozala nde na esengo mpo lingomba oyo ya Tata Molimo Santu, ekeke ya suka nde yango oyo. Kuna tozali kokende, makambo ya pasi na ya kitoko ezali kozela biso. Mais biso tolingi tomona nini? Ya kitoko. Ya kitoko, eh? Ingeta. Oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela Mpo ete mokolo ya suka tozwa kobikisama, tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Maboko mabetama makasi! Bandimi ya sika oye! Bana mapamboli oye! Toyoki bien toyoki te? Tobomba, tosalela, totonda mabombami ya minene oyo mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule apesi biso na mokolo mwa lelo, tosalela yango na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.